biso de partout dans le monde na émission oyo Loba Petoyoka. Loba Petoyoka émission oyo epanzaka nteke to pe betaka baleza kati na makambo etali politique to pe actualité nyonso ezoleka na mboka na biso la République démocratique du Congo. Kasi lelo tokokende moke na volet ya politique. Tokota na politique parce que actualité eza ko imposer biso arrivé ya mwana mboka Martin Fayulu na Lisala. Tomoni arrivé na ye, tomoni pe ndenge balobeli ke balobi baza première structure oyo ya politique et ça la moyen ya communication basali radio la muka na kati ya Lisala pe alakisaki bana Lisala ba défaillance to pe échec ya mwana mboka tata mokonzi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi tokolobela ngo pe awa et puis tokolobela bila mobimba ya chef de l'état pe tokomeka pe kopesa makanisi na mainyoso oyo ezoleka na kati ya IDPS en tant que mwana mboka Congo. Bon, sans plus tarder tokoprésenter aloba déjà kombo na ndeko mwana mboka Christian Itela lamba on azali cordon résistance ya camp du peuple na section ngaba ya district oyo ezali na Moamba ezali bapanzisa moto lomaka pas pete bakongomani bayeba komata eske mboka ezali kokende wapi tobandaki wapi pe tozali kokende kosuka wapi yango wana biso tozali oyo babengaka biso tolobaka tozali badepute ya terrain parce que peuple esengeli ayeba mai nyonso to ekoleka na kati eninga na biso Congo malgré que bakoyo ezalaka te nyonso tu donc ezali vraiment bien te. C'est pour cela ezali mosala oyo biso tozwa tolobela peuple parce que tozali bana misala ya peuple congolais. Bozali bana misala ya peuple congolais na makangi loko moko lobi malgré courant ezalaka te mai pe ezalaka mwa difficile na mboka mais jamais tomonaki na structure na bino lamuka obimisa marche moko boye bobi lelo tosala marche kaka mpona courant na mai nanu bosala ngo te bosala kaka souvent marche bobi ke Martin Fayulu akoya to pe Martin Fayulu akomarche po asala meeting wana ezalaka dia nini bozwaka na baintérêt na bino to réellement intérêt peuple ezali d'abord courant na mai nanu bosalela ngo marche te eza mpona nini. Mais il faut sikoke koyeba nyonso tu wana edépendre na vie politique ya mboka parce que lelo soki peuple azolela courant na mai ezali te donc misala donc makambo ebele ezali kofonctionne te ezali à travers ya problème na babranche oyo tozali nango ya mboka neti ya vie politique oyo ezali na kati elinga na biso Congo lelo soki ke vie politique ezalaki bien donc nyonso tu wana ekotamama bien omonaka misala mpe ete changement et puis badéclaration ekokoma donc mike par rapport ndenge ezalaki yango wana marche oyo biso tosalaka yango na président eli Martin Fayulu ezali marche oyo ezalaka général mpona baméthode nyonso to principe nyonso lelo te mikolo elekaka tosalaka marche oyo ezali mpona makambo ya este c'est-à-dire ke mpona babranche nyonso to ezali kodérange mboka na biso si yango wana omonaka soki mokonzi ya mboka le président eli Martin Fayulu alobi ke non tobima libanda tosala marche ezali mpona babranche nyonso tu ezali kodérange bakongomani oyo ezali kopesa mboka na biso donc na lolenge moko ya mabe oyo peuple azali kosepela na moto c'est ce que yango mokonzi ya mboka asalaka apesaka mbela ya kosala bamarche ete tobima na nzela tosala oyo mibeko mikonzi ya mboka epesi biso mbela yango torespecta yango elongo na ye moko le président eli Martin Fayulu. Mais omona teke bozwaka en bloc bozwi basujet en bloc mais tandis que bokolobaki bon tosala marche par exemple vendredi to samedi tosala kaka mpona courant na mai ole ya osala en bloc oza koembraye population po petit peuple azocomprendre te bozosala marche mpona nini po Tshisekedi aosala bien te bozosala marche mpona nini mpona social ya peuple congolais donc sous petit peuple azoyeba te social yango elakisi nini ozocomprendre mais nazoba na sens ke ozwi kaka courant na mai bosali bapapie botambola bodéclare kaka mpona courant na mai eza malamu te na mboka mokoni bosala yango mwana mboka mais nakoki kokende mosika te par rapport ya mpino na yo donc tolobi marche wana to kolobela ndeti nga boye nazali molobi oyo ya komi na ngai mpe ete na kati ya district na ngai c'est-à-dire que tosalaka de façon mpe ete tosesacrifiaka po ete lobi Congo ezala bien po ete lobi Congo ezala na changement po ete Congo ya na changement mpe ete avenir ya mboka ezala bien ezali na misala biso tokenda
tokoba toujours na mwana mboka qui ça été là mwana mboka je crois to oyebisi biso ndenge okoki koloba wana est-ce que okoki koyebisa banyonso bazolanda yo s'il faudrait en terme de bilan ya président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi bilan na ye na ntango nyonso a dirigé pendant 3 ans parce que oyo tokomi déjà année ya suka 2022 pour 2023 déjà eza année électorale bilan na ye na basecteur nyonso yo koloba boniboni. Donc na bilan ya M. Tshilombo oyo ete bakongomani nyonso tu oyo toyebi en général ekino donc bilan na ye ezali échec azali ata na branche moko te oyo lelo ye akolakisaka bakongomani ke ye asali ata mwa ndambo oyo ete emema avancement lelo oyo soki tosengi bango donc bapesa biso ata plan ata kaye moko ya décharge oyo tobengi ete ya social nakeka no na domaine ya social donc omoni eloko moko te ezali donc toye na gratuité toye na domaine nyonso tu donc lese Tshilombo azali na kati ya kosécurité yango ete biso tozali mpe ete koloba bona bakongomani nyonso tu ifale bayeba base découragé te donc batenir bon toyebi notre combat contre les ennemis oyo ya biso Congo eza union sacrée na bato ya UDPS parce que échec na bango lelo nde tala efaire échouer mboka échec na bango tande bakongomani bazali kosouffrir donc à cause ya coalition ya deux personnes yango wana soki biso bakongomani tolobi totika lolenge oyo mboka na biso ezali kokende tozali komona ke na domaine nyonso tu mpasi ezali na lolenge ete ya kotanga ya bana na lolenge ya misala na lolenge ya courant ya mai na lolenge mpe ete ya bandeko na biso ya este oyo lelo toyoki lendi passé basoda Kagame asala déclaration ya osigné mokanda oyo asala guerre na RDC ezali normal te elingi kolobela ke biso bakongomani nde topesi bango c'est parce que Rwanda azali pays moko ya moke mais soki azali kotelemela pays oyo ya kokota plus de 10 fois 20 fois c'est-à-dire que ezali ke préparation ya mabe oyo biso bakongomani totema tobaya ke problème ya balkanisation na kati ya eteni ya zomi ya mboka na biso ekoki kosalema te mais toza toujours na respect ya constitution oyo na article 63 epesi biso ke mbela na makambo oyo concerné baprovince na biso mpe te baterritoire na biso nyonso tu mais biso mpe bakongomani oyo tozali na ndenge partout ya libanda ya awa ebale ete donc tobunda mpona mboka parce que tomoni na bilan évaluation ya M. Tshilombo oyo nebembe oyo ya pouvoir ye azwaki lelo oyo ezali échec mpona Congo lelo oyo afinisi mboka afinisi Afrique donc lolenge oyo azali kokende na mboka ezali mpasi mpe ete mawa yango biso tolobi ke mboka ezali ya kokufa te bome motami lobake ngai nde nazali ya kokufa po ete na misala nazali kosala na kokoka te donc na makambo nyonso tu mais soki olingisi na koma mboka otia lokola ogénéralize yango ezali mpasi mpe ete na mawa yango biso atake bakongomani oyo tozali autochtone tozali bapanzisango tozali na derrière toujours ya président Eli Martin Fayulu tobi ke mboka na biso ezali bien mboka na biso ezali na nyonso tu mboka na biso nzambe apambola ngo donc na babiloko nyonso tu esengi ezalaka na kati ya bapays mosusu oyo ete biso tozali nango ezali ya makasi yango omonaka plus de 54 pays tozali nango na Afrique RDC ezali kobokola bapays ebele à part bapays na biso mpe ete na kati ya bacontinent biso toyebi bamindele wa par-ci par-là baono tu batalelaka Congo c'est pour cela nde biso bakongomani totelema toza na détermination mpe ete toprendre donc sens ya responsabilité te mpona mboka na biso donc tomoni badiplomatie esalami trop na bilan M. Tshilombo ye kovoyage kosala boye donc na suka nango tomoni ke eloko moko te yango voyage na ye quand même à Chica international azongisi Congo mais eza bapays mosusu ezalaki ata président de la République akei hymne national ebetaka te pourquoi komomataka te masali quand même mosala wana azongisi biso sur le plan non ezali mosala te ndeko oyo ozali mopanzisango fale toyeli mboka parce que nga na tozala bien eza mosala mpasi oyo biso eza mosala te nalobi boye mpasi oyo tozali komona nga na yo peut-être ye azali komona ngo te soki omoni moto oyo asali plus de 105 voyage donc kokende kosala donc relation na bapays mosusu donc il fallait affronter relation ebebaka te relation na États-Unis après 40 ans nde bango mo babinde drapeau Congo na hymne national lobi boye ezala biso il fallait toza bakongomani tokomprenaka histoire ya mboka te
relation ebebaki ebebite lokola ngai nazali moto nazali individu na kati ya Congo nazali citoyen perele soki ngai nasali mabe oyo pendant que nazali kodirige mboka mabe wana econcerne nga donc ekozwa mboka non nazomema wana exemple yoka nazomema aza le président de la république non mais soki yo so olobisanga ke ye azali institution mais azali na barespect azali na respect ya bainstitution oyo azali kosala te to se comprendre président de la république nde engageaka pays ye azali nanu donc ye oyo ozali kobenga ye président de la république ozali kokende na mabunga parce que tout d'abord mpo kokonza mboka lokola Congo il fallait yo ozala engagé ozala moto oyo mikokisa modi te otali nsima otali liboso dernièrement ye nalobi boye azali na manque d'engagement et puis azali président de la république biso tokvotaki numéro 4 ezali le président eli Martin Fayulu à quoi sert lelo biso tokotelemata kongomani oyo nazali engagé mpe ete nazali na détermination mpona mboka après résultat oyo bato esengeli bapesa baseni na bajustice kuna bavalide ya Félix Tshisekedi bokoki kobanda ovanda kaka teke mbula na mbula président eza Martin Fayulu président eli tandis que moto azokende koengage pays ezozala azali nalobi boye engagement bazwaka ngo na deux façons moto mosusu akozwa na engagement azwa engagement azali na détermination mais moto mosusu akozwa engagement mais azali na détermination te. Amis internautes, je crois que tous les gens qui Christian, tous les gens qui ont martelé. Tous les gens qui ont martelé, na moni ba tous baza na sorcellerie. Baozwa pouvoir ya butu, bazoza ba kondi. Mais na moi ba mona réalité makambo susu. Yango ba baojijaka ke la muka bo sala. Na munoko bobela kaka Martin Fayulu yende président eli. Kasi Félix Tshisekedi azokende yenda za ko engager pays. Si comme bino pouvoir ko bolo ba Martin Fayulu nde aza président de la République démocratique du Congo. Eza na ndenge ya butu to eza na ndenge ya moi. Parce que na moi so tuni mwana nyonso na ni président ya Congo ba ba fachi. Mais si comme bino bolo ba eza Martin Fayulu. Eza na mwana moko te o benga ke alo ba aibisa OK. Donc net to za bo se micro ba leo tuni na président ba Fayulu. Na biboye. Eza na mwana moko toza na expérience ya mosala yo sala tokendaka na maponami tolekaki na maponami te wana nyonso yoka nazomema yo donc par rapport ya question na baquestion ezali ya yo ezali ya ngai par rapport ya question na yo ere tolobi bongo c'est-à-dire quoi il faut oyebake histoire bachanza yango te quel que soit ndenge nini parce que soki tozonga na barégime oyo eleka yo ningo oloba eza na eloko moko te oyo orencontraka donc par rapport ya mise kabila mpona mboka ya mabe. Donc, ils ont des régimes élégants, mais tous ont parce qu'il fallait donc bon moto, tous ont sa bon moto, il y a bateau pour nani. Et que l'obi bon yoka, et on a l'obi bon na par exemple pour nani. Oti ko lobelo mo ya mutuya ngo ngana kanyi, que les ali moto mosu soit avec ko diriger na butu, mais na mo pe bazai ko mais ezelo ko la monsieur Félix Tilombo. Il y a azwa pouvoir. Na butu ya kena négociation na kimata te pas monsieur Kabila. Et ba memaki na Rwanda awa, ba ke négocier la cérémonie wana. Parce que les lois ont été faites au biso ba congolais tout le monde est mboka ezema. Est-ce que ça y biso ba congolais ba to ba yo mo ndo za kozala ba bref na lobi boye ba pete même misala mutu ba exil na lobi boye misala ya mutu ba exil yango na ndenge c'est là ça les na lobi boye yo mo kozana ba est-ce que ça mba liboso yo kelo na lobi ekoti ça nani non lobi boye ai magie akotaka makala parce qu'il y a le ba ki akobeta mboma biso to alobaka bomo yoka ai magie alobaki obi Kabila soka loti yo a commission moko. Merci beaucoup mon mboka tozoko bakaka tozokima vraiment na sima ya tango. Tolonga na makambo Félix Tshisekedi tokota Martin Fayulu. Boko lobi vendredi asalaki 200 na déjà na lisala. Tomoni ba image. Yo moko atanke moko ya lamuka. Oko commenter ba image wana boni parce que toko ilissé ba photo. Mais misala babi toujours
donc vocation peut être diriger, peut être ça likambo eza don oyo nzambe atia yango kati na lelo oyo nzambe atie kati na moto mpo moto alongola yango ezalaka grave lelo oyo toyokaka bato kolobake ono lamuka ezali mwana mboka Jean-Pierre Bemba ezali Katumbi ezali banani mais mpona kodemontre bango ke leader peut être oyo peuple congolais azali toujours na nsima na ye azali kosoutenir ye lelo oyo atikali moto oyo azopesa peuple mbela peuple a respecté azoloba na makambo oyo Moïse Katumbi na Jean-Pierre Bemba na ba muzitu nde bafulaka Fayulu non na kati wana parce que quand on parle de la lamuka lelo tout le monde est président et dit Martin Fayulu na fumu kwa muzitu toloba te na lobi boye te azaka na biso botika na lobi boye lamuka tout d'abord fait oyo bango eza plateforme eza plateforme eza kwa réseau lelo tomonaki le fumu kwa muzitu abandaki mpe kosala batournoi oyo ezalaki na koti ya parti ya nouvelle azali président na kati ya nouvelle mais azali mpe coordonnateur oyo akambaka donc d'après mikolo oyo nini présidium ya lamuka etiaki soko esili moto aseni na to a remplacer donc c'est ce que la façon basalaka mais ezali na temps oyo moto na moto azali koprépare mais lamuka ezali kaka mais tozomona non azali na biso botika kotia balider nga nalobi boye nalobi boye nga nauti koyebisa yo le président Fumuka le premier ministre sortant donc autaki kosala séminaire na parti ya nouvelle an oyo ezali parti na ye abandaki kolakisa donc bamakambo mosusu autaki kosala tomonaki mpe atambolaki ezali na nouvelle an le président Eli Martin Fayulu azali coordonnateur ya plateforme ya lamuka selon loi ya présidium ya lamuka ndenge epesi mibeko ke après quelques mois kosala nini moto soki ozwaki bateau de commandement opesi yango nayebisa oyo dès le début tozoloba mambo ya lamuka donc na minute oyo mpe mikolo elekaki eza le président lui na fumu pa muziki donc na minute oyo le président te nalobi boye nalobi boye nalobi boye oshite place wana te po ete olingi okotisa lokola mwa nini moko nalobi bien boye tolobi yo tuninga mamba ya babemba ke bango bato bafulaki le président Eli Martin Fayulu bilungola bato wana etikala le président Eli Martin Fayulu na fumu pa muziki c'est-à-dire lamuka ezali plateforme mais c'est y avait donc pour une information parce que il était le président fumu pa azalaki wana na kati ya mutuka azalaki wana non azalaki wana peut-être oza dérangement nzoto mazalaki wana totia balider bafabino bajournaliste bokoma na niveau ya kotia balider bazali bomoko ezali na moko te oyo ezali kuna oyo elakisa entre plateforme na biso lamuka entre le président na président fumu pa muziki donc bazali na microbe moko te bazali bomoko bazali ensemble donc différence eza na eso ke plateforme na ba parti politique parce que plateforme ezali ko adhérer donc ba leader oyo bazali na ba kati ya parti politique na bango après cela chaque leader ya parti politique na azongaka ake kosala nini misala oyo ya koteya bato bazali na kati ya parti politique siko tolobi boye voyage au Martin Fayulu ake na lisala ake na compte ya eside to ake na compte ya lamuka nalobi boye nayebisaki nalobi bien dès le début question eza simple répondre biso Fayulu na lisala ake na compte ya eside to ake na compte ya lamuka azali ake voyage wana oyo le président Eli Martin Fayulu asali yango ezali na compte ya lamuka pe décidé na ba affiche botekaka eside non na affiche botekaka eside na bibo na mepoto ke ni musika te na faire comprendre yo na pesi yo na pesi exemple moi ça a été expliqué na lo baki bien lamuka est plateforme entre deux leaders na biso bazali ensemble ba mot non bazali non billion donc selon yo muzitu na Fayulu bazalaki ba mapasa mais lelo tozo retrouver le muzitu te na Fayulu non botika nde hypocrisie na lobi boye wana bino boyo te na lobi boye wana bino boyo bota confusion epai ya bakongomani mais ngai nazoloba oyo liboso ya etandoike nalobi ke bakongomani fallait pas bino bolanda baformole ya bajournaliste pe ete ya bademolomisyoka
na biboye oyo yozali koloba ezali lokola baparlementaire debout ya idps bazalaka bato oyo baza na message te me baoloba oyo bango balalaki bazwi donc na bandoto baye kolobela pepe mais yango na biso nalobi boye napesi exemple nazopesa yoka nous tozali barésistant idps alakisi moto moko alakisi soki idps alakisi nzela le même idps alingi otika histoire abie na kati ya mboka eza na histoire moko te ndoki bayebaka ye na bizaleli moto opasaka bolamu bayebaka ye na bizaleli mais ezali te ke yo otalisa biso ke olobaka non idps abanda te soki tozongi na ta baflamand na te ya baflamand idps azalaka na biboye na te ya baflamand yo ba idps Martin Fayulu mwana mboka Martin Fayulu nini ya malamu yo yebi asala na Congo ezali ebele azwa mbongo na ye à l'époque po azalaki député mbongo na ye andoti na trésor Martin Fayulu obosani histoire bazana yo katika na mais otuno moko na pesi yo so omema na histoire yo poser na ba question oyo na autre question na formuler Martin Fayulu aza moto oyo musitu olobi bien que ngai yo oza na propose na baquestion nga na défendre olobi bona apesi exemple ata moko napesi exemple moko ya mokuya ezali na politicien moko te banda uta baflamand oyo olinga sacrifie mbongo na ye ekenda na trésor public ye azwaka ngo tatake député mais le président eli Martin Fayulu asalanga siko yo olingi d'exemple topesa o combien po yo comprendre yango tuni na question ezali réponse na ngai siko otuni na question nalobi boye bandaka na mibale nalobi boye ezali na bamakambo oyo ebele oyo le président eli Martin Fayulu asali na kati ya mboka oyo azali le seul politicien azali kosala yango mpe azali kocontinue yango mpona amour ya nation soki azali kosala yango mpona intérêt ya ye moko même si biso bakongomani tongai tomona alingi kondimaka ye akoma corrompu na bambongo oyo balingi bapesa ye mpona tapi ujo mese Félix Tshisekedi aye kowelela yango baboma mbongo mission oyo Fayulu ake nango na lisala eza mission nini na lisala ake kosala nini mission eza nini donc mission ezali koaccueillir kolakisa bakongomani ndenge mboka na biso ezali kotambola ndenge mboka ezali bon bazali komona me molobeli azalaka moko toyei kozala plus de 100 personnes nga na omona nga nalobi boye molobi na parlement te vrai député ezali bato baosala misala na terrain et puis bon politicien ezali longa le président eli Martin Fayulu babiso oyo badescenda ya président eli Martin Fayulu parce que nga na se sacrifia chaque tongo nazala na peuple kopesa bango bamessage eza mpona intérêt ya nation nalobi boye tozwaka bamessage ya mboka eutaka na bamboka message ndeti message oyo ya mboka eutaka partout na niveau ya bureau national na biso epuis biso moko mpe tozwaka na temps ovandi ozali koluka ngo na bachaine oyo ya minene mais ba IDPS bazwa tant que yango ekomi mboka na baformol message ya IDPS eza message moko mpe bande kopesa e délivrer peuple nalobi boye esala ngai te omoni vocation eza appel oyo nzambe atia kati yango c'est pas dire que yo olobake IDPS asala motu non même si kodirige yo ozali journaliste bokoki mpe kozala na bajournaliste oyo bamonanaka grave mais yoka na temps nzambe apesi so nzambe abika otombola moto abouge nzambe aza to motu oyo naza pe na bamodele na nga na politique nayebi ke modele na nga eza motu boye na musique journaliste chroniqueur modele na exemple je crois que tout est molomolo pour que tu okoma na suka mwana mboka Christian tout mwa mai na vie Martin Fayulu akekuna ntango azolobela lamuka tomoni na kati wana presse epengaza te ntango azolobela lamuka tomoni kuna fumu baza te sikoyo tozokamwaka bozotambolaka na nkombo ya lamuka tanto boke makambo ya eside une façon boganye bandimi na kati ya eside to eza ndenge nini napesaki yo exemple oyo soki omoni ke le président eli Martin Fayulu na ville ya lisala
ebisaki oke fumu pa auto ça va séminaire mon appelle soit exemple non on a la même exemple masala ki na kombo ya lamuka te non asa une nouvelle là mais biso to ke kuna lokola le président lui Martin Fayulu aza coordonnateur akoloba tazo sala activité za na kombo ya ici et suka suka fa sala nini alobela pe kombo ya plateforme lamuka yango wana donc partout message auto ke non même singa yo donc parti politique na ngai ezali décidé mais ce qu'on a tongo na lobela mambo ya lamuka na décidé moto na nini oyo na lobi biro ya décidé ya ngaba efungama te mbongo wa fute zate mais soki ba yebi soki mbongo wa fute ezate soki ezali na osana ke lo filmer na koti sango wana na video na lobi boye ezali qui est likambo oyo ezali koloba ezali likambo oyo ezali na sérieux te soki olobi ke parti lokola décidé ezali kokoka kofuta mbongo ya loyer oyo ya nini wana te ekoetone nga makasi parce que oyo décidé azuzu ba bureau ebele mbala moko mais bato bava na bureau bato musu bazwaka sal nazolo ba obana mboka bazoba na partout personnel non biboy partout personnel azaka kasi on a loba te fi que ozu ba bureau ebele mbala moko ke bakenda nango a pas de temps bino bosala yango ebele mbala moko ba inauguration et yo sala ke ba bureau musu ala muka besika bo inauguration efungo makati na lobi boye bakosa yo te na biboye bakosa yo te décidé partout ba bureau ezali nazokende filmer tango ezoloba na lobi bokende ko filmer nazokende ko filmer il y a un temps personnel na biboye yo posa ngona ngaba lokola ngai na lobi boye personnel mosusu pas za kozala kotala ngonga oyo aye pe te jour et ko arriver donc tout ça ba mon père va comme chose que ça bien te moto azali kobela boye donc ko sala de manière moto ya te mais c'est pas dit que lo ba ke bureau fungama te bureau et fonctionnata de manière que bat bazali ko ya ko s'adhérer parce que soki oye na niveau ya commune na biso pete na niveau oyo ya district na biso soki oye na résistance na résistance oyo tozali nango wana na oyo ngai na kambaka na kati ya ngaba kotekaka bakarte de membre bureau pe fonctionnement bazali koteka bakarte parce que bureau ezali kosala mosala lobaki temps ya repos peut-être batemps oyo olekaka kuna esengaka bureau eza ya kokangama peut-être motu na temps ya repos ake kolia mais fonctionnement ya bureau ezali tozokende wana toza sikoyo eza ngonga repos te 13h14 tozolekana mpo totalisa yo mpo tozosala yango pour ke elamusa mpe décidé eza ya kolamba biboye le seul parti oyo na RDC oyo mpe monde eyebi bazotalela yango mpe eza crédible lokola eside eza te eside tozali crédible na makambo na biboye osala ba comparaison te na lobi boye est-ce que osala comparaison ya mpuku na nini na lobi boye eleki MLC au moment même si bato na lobi boye otia na solo ba boye on parle de na lobi boye ozolobela eside ozoloba donc na obeta masolo eside awa eza lokola pe na o dépendre de ngana ezali bongo na lobi boye nazali membre eside na lobi boye na lobi boye okilinga question na lobi boye yoka tozali kokende molomolo otuninga question est basée eside na boyi oyo osala peut-être otangeli biso lobi ke eside eleki MLC yango biso tobakisi tolobi eside na nouvelle là nini eleki et on a bien atuna question on a que l'équipe MLC boye réponse tangi ezali boye nangaba oyo ezali donc na pesi moko te oyo olobaki MLC azali MLC déjà todoleki na lobi boye eside na lamuka ezali na nouvelle an ezali parti moko ko jamais ko confondre mutu mususu oui bango ba siko bazali ka bazali ba leader oyo bazali ko kambama na plateforme moko bazali bo moko so biso to jamais ko tia bango na compétition lobi ke c'est parti o bazo mais na lobi na lobi boye na lobi boye ke na maloba na lobi na lobi boye na lobi boye na population mais yo bisel parti na Congo sel les amoko kaka c'est les amoko na lobi na nouvelle na lobi boye nga na zoloba otunga question basée eside na obeta no masolo a de A à Z mambo concerné eside o est concerné na la muka yo tuninga mutuna ngai na zontselo mutuna oyo ya réponse na yo par rapport à la réponse na tunika question na simple eside na la muka parti nino batu ba otalela na monde na lobi na peso ya na lobi boye sondage uti ko sama awa
donc ozali moto oyo ozali na tuni yo ya MLC otininga na sondage te MLC le mais ya MLC na lobi boye mais ngai na tozali na lobi boye eside na IDPS papa parti kufa na bi eside le ki IDPS na musika bon siko na lobi eside na nouvelle na lobi boye eside na nouvelle là na esu ezali ya eloko ezali parti moko na lobi boye différence ezali ya bakongo parce que tozali kolanda vision ya balider na biso ezali vision okabola biso te naza maloba mboka tokomi na suka je crois que azangi na ye maloba alobi na lopoto alobi le seul parti mais siko po ayebisa so tuni eside na eloko na parti mosusu eside eleki ekomi na nouvelle ela seke ekomi mibale aloba esu le sel te parce que sel na lingala eza moko kaka ozo comprendre tokomi na suka mwana mboka message mpona lamuka na baoyo nyonso balingaka lamuka topesi bon napesi message na nga na bakongomani nyonso tu na président élu Martin Fayulu oyo azali aigle du Congo tomonaki donc alobaka mingi te me misala ndenge te ezali koloba mpe ete bambote lisusu bon retour na yo ete biso mpe awa tozali kosala mosala tozali kozela yo mpe ete na secrétaire de voce kitoko ekipe nyonso to balingaki lisala na mwana mboka welo mpe ete napesi lisusu mbote na papa Jean-Jacques Ngangweshe oyo azali cadre yeside azali informaticien na eside Paris oyo akomaka azali koloba mpe ete kosala misala donc bambote mpe babone dirigeant na yo na pesi nani azali oyo ya biso mwana nga bazali oyo ya IDPS te parce que bato bakomba donc epesa mwa confiance tozoba Jama Kabu oyo ya biso oyo azali na kati eside oyo asimbi azali moto oyo azali kobouge mpe kosala misala na niveau ya Paris donc bambote na ye na mama José ete papa Hubert place bazali na poto kuna bazali kosala misala ya makasi ete tozoseli te mwana mboka Dieta Kabuya oyo azali kosala mosala na kati ya eside donc les fayulistes oyo azali cadre na kati ya eside na niveau ya France donc napesi mbote na mwana mboka Gabriel Lumengu oyo azali kosoutenir biso mwana ngaba ya 100% azali kosala mosala ya makasi azali kosoutenir mpe ete koede biso ete bato tozali kosala na vision ya président élu Martin Fayulu na mwana mboka Raoul Mabanza Chike pesi Gabriel Lumengu mbote donc badiaspora nyonso tuna baoyo totangi mpo mbote tozala bomoko donc tosoutenir pays tosoutenir vision ya président élu Martin Fayulu na ndenge ya singa bato nyonso tu balinga babenga mwana mboka Christian Itela Lambo azali molobeli ya peuple na niveau ya commune ya Ngaba mpe ete oyo ezali koprésente na district ya Moamba parce que Ngaba nde ezali capitale ya Moamba donc molobeli donc numéro ezali plus 243 89 75 588 donc plus 243 89 75 588 donc message pour na bakongomani to se décourager te donc to tenir mosala ete to lembate lit na biso concerné biso nyonso tout donc bakongomani nyonso tout place tozali pe ete awa mikolo oyo totikali nango topase na baépreuve ezali temps ya moke donc to se prépare en conséquence parce que tokata hémorragie oyo elekaki na 2006 2011 pe ete 2018 tobi ke ekoleka te donc c'est pour cela tozali na détermination ya mosala donc bambote pe ete merci beaucoup mwana mboka Christian bandeko balandi tokomi vraiment na suka émission na biso baoyo nyonso basepelaki kolanda biso topesi bino merci lokola ndeko na biso Adrien moto maître topesi pe merci na mama Georgette Mafuta oyo azangaka te kosoutenir biso tomoni mami Nzongo kuna na Londres tomoni bandeko na biso boza vraiment ebele tomoni mama Isabelle Kininga bosabone massivement na chaîne ya bino Kapi Communication vidéo yango moto nyonso amoni ke aza na posa aleka na émission to mpe aya apesa droit de réponse na mayende ko Christian lobi kohésite te numéro na ngai yango wana eza affiché tokutana biso nyonso mbala nsima na numéro oyo ekoya bye